Bote na bakimbangu nyonso oezali makila ya lokumu makila oyo eyaki moto oyo abenga maki mokili po ete tozali mokili lelo yo oyo nyonso asilaki na koyeba eke apesalamaki bakombo na ndenge na ndenge mayebaki ete ntina na kombo na kimbangu elakisaki nini ayebaki ete mpo na nini ngai mpe jour na kobengamaka kimbangu mpo ete ozalaki moto etala ntina kimbangu ayaka mpo na ntina na yo makila na ye nde makila na yo oyo ebengamaki kimbangu mpe etikalaki kati na yo ata oyebaki importance na yango te me ezalaki na mokolo oyo na ngonga oyo okoyebaka ke ozalaki kimbangu ozalaki moto ozalaki nyama te ozalaki mbisi te ozalaki insecte te ozalaki moto tala ntina kimbangu azali yo akufa te mpe akufaka te azali yo oyo ozali ye azali yo oyo ozali kotala ngai na obengama na bakombo ebele na obengama na batitre nyonso yeba eke ozali ye ozali makila na ye tala lelo yo ntina na yo moto oyo ke papa akendaki alobaki na bino akozonga mpe ntango ya kozongaka bokoyebaka ntina na ye ebele lelo oyo bozali kokosana tala ntina bino batu bozali kotika nyonso ya bino bomoto na bino bozali kopesa epai ya nyama ebozali koneglize oyo ezali makila ya bino kimbangu bobengi ye moto alataki liputa bobengi ye profete bobengi na makombo ebele eyo ozali kondima babenga yo ministre babenga yo kolonel babenga yo na bagrade ya ndenge na ndenge na bakombo nyonso ya mokili me oyebi te ke ozalaki kimbangu oyo ayaki kolakisa yo bwanya ayaki kolakisa yo mayele ya moto esoki oyebaki yango olingaki kolata mayele na nyama te mpo ete mayele na nyama eyaki mpo ebebisa yo mayele na nyama eyaki mpo ekosa yo tala ntina lelo oyo bokomi kosalela nyama mpe bokomi mitu makasi ya kondima ete makila na bino esopana ngai na yo kongo kimbangu tozali diferant moko te ozali ngai nazali yo me tala ndenge likolo na bakombo ya baparti politiki likolo na bakombo ya bapolitiki likolo na bakombo ya bareligion tala ndenge bozali koboma tala ndenge bozali kosala ngai mabe oyo ezali bino moko bozali kosala na mabe me boyeba eke na ye etango ngai nayaka na ye kolakisa yo ke yo nde ozalaki moto yo nde ozalaki ya solo yo nde obengamaki kimbangu makila ya solo ya moto bino baoyo bozali kokanisa ke bozali na politike bakombo kiliki bozali kopesa boyeba eke bozali na esika te kati na mokili oyo na bakombo na bino ya buzoba bozali kolata bakombo na nyama moko te
ako servir kati na Congo pe mokote ako servir oyo ezali mokili soki bozali na posa ya koyebala na bakombo na ba titre na bino na bakombo ya ba gouvernement na bakombo ya ba parti bo pesi boyebana mais mokote ako tika la ko diriger oyo ezali Congo botika ko sopa makila na ngai botika po bozali koyebate oyo ezali kosala malelo ezali ete kimbangu aye kimbangu azalaki azali kolakisa bino ke makila na ye mokote akoki lisusu na kosopa yango esoki bosakani na bino na banyama bozali kolala pongi na yango tala tina avant ngai nalakisa bino oyo ezali bino bomoto tina ete papa oyo bokonzi na ye ebengamaki mfumu kimbangu oyo bolingaki koyoka te oyo bolobi profeti na biso me tala tina oyo ete kimbangu alingaki salite ekota kati na ye te alingaki mabe ekota kati na ye te mpe alakisaki bino eke ya solo azali mokili pe azali kolakisa bino lelo ke azali mokili yango omoni ngai lelo oyo papa apesi nazali presse na bino te nazali koseka bino na bakombo bopesi ya baparti ya baparti politiki ya baparti ya ndenge na ndenge nazali koseka bino mpo ete ngai nazali kowelela eloko moko na bino te nayebi eke bokonzi ezali me ewutaka kati na makila me ntango yo oyebi makila te yo ozali komona eke ozwi bokonzi mpo ete balobeli yo na bomoto oyo yo obungisi bango nzela babengi yo na bakombo kingani na babomoto oyo yo obungisi bango nzela me yeba eke moto oyo abengami mokili nde ayaka kokontrole mokili nde ayaka kokamba mokili ngai naye kokamba mokili naza na tina ya baparti politiki na bino te naye kozongisa mabota na ngai na kimia nayeli bino naza na tina ya bambongo na bino te mpe na kokorompre mutu moko te naza na tina ya lokumu eut epai na bino te mpo ete lokumu papa apesi ngai naza na makolo mibale maboko mibale nakokima bambangu na bino te me nazali koya mpo ete ngai naya nalakisa bino eke bokonzi oyo ya solo eutaka kati na makila se na mwana oyo ayokaka matoi na ye eyokaka papa na ye matoi na ngai eyokaki papa mpe papa abengi ngai na kombo na ngai etango abengi ngai na kombo na ngai atalisi ngai tina na kombo na ngai mpe ntango natali tina ya kombo na ngai ayebisi ngai ete yo ozali ngai ngai nazali yo telema liboso ya bamama na yo telema liboso ya bana na yo telema liboso ya baleki na yo telema liboso ya baninga na yo telema liboso ya bapapa na yo mpo ete otalisa bango tina ete ngai nayaki na mokili nabengamaki mfumu kimbangu mpe lelo na ye kotalisa bino tina eke oyo ayaki abengamaki mokonzi ya bakonzi mpo ete tina ya moto soki oyebi tina na moto oyebi tina ya bomoto oyo olati nde oyebi tina na mokili me ntango oyebi tina na bomoto oyo olati te oyebi mpe tina na mokili te me tala lelo papa aye kozongisa biso mpo alakisa biso tina ya bomoto oyo biso tolataki bakosi bino mokili ezali boule me mokili ezali forme oyo ngai natelemi lokola yo otelemi me tala lelo oyo papa azongiseli biso oyo ezali ye mpe alobi partage na bandeko na yo bwania bokanisa teke bino oyo eza kosala malelo bozali koloba oh mutu tel alobaki mutu tel alobaki mutu tel alobaki boyebi eteke oyo ezali kosala malelo ezali nde mwana nelaka azali koya
Mwana lela kalobi mayi esimba ba mama mayi esimba ba leki mayi esimba bana botelema po ete bino moko mokotsa ki mabe pe bino moko bokubimisa mabe ezali na mokote mokote akotelema na ko diriger Congo po ete boyebi tina na binote pe boyebi tina na Congo te. Bande konanga bazali na kati na Congo. Bande konanga ba bantu bazomi bipai na bipai. Ba koti bo umu po ete bino. Bozali kondima ete bo nyama ela tabino. Bo kabwani bo komi kolo balangi bele balangi diferent po ete bino. Bo kabwani po ete bondimi nyama asakana na bino. Me Congo. Ezali ngai, ezali motema na ngai. Ngai mokili. Moto akoki na kosaka na ngai zalite. Ngai Congo. Ngai mokili. Bota na tina. Papa telemi singa liboso na bino. Lala kisa bino. Oh ezali bino. Peboye batina. Nini bozali? Na miso bozali kotala kati na mokili. Na nyoso bozali komona kati na mokili. Po ete bino moto bo permettre yango. Bondimi bo bengama Afrique. Ngai kimbangu komona ngai ezali Afrique te. Ngai kimbangu komona ngai ezali mokili. Bo bengi nga Afrique po bo kaboli nga mike mike. Me bo kaboli ngai na bakombo. Donc kaboli nga na nzoto te. Po ete na nzoto ezali ngai. Botala eloko nazali kolakisa bino sikoyo. Oyo bozali komona awa. Ezali nini? Ezali yo. Ezali moto. Oyo ngai nazali. Oyo bengami mokili. Lelo oyo. Mokili. Bazali ko sakana na yo. Po ete ba yibi nzoto na yo. Ba yibi forme na yo. Talatina bazali ko sakana na yo mokili. Ozali ko yeba te. Ba fuka misi yo. Mwana na nsomi. Mokonzi. Yaba konzi. Mwana. Oyo. Azali na makila na ye moko mokili. Oya bengami nzambe. Kati na mokili oyo. Metala lelo nzambe. Okomi ko wele la. Oye ezali yo. Na nyama. Pe nyama za ki si yo sistem na ye. Okomi ko sale na ye. Molayo zanango. Tope mokuso za inango. Me nyama. Oye ezali komple na yo te. Me loko la lati bo moto na yo. Tala nenga komi ko fuka misa yo. Nengambe yo zana yango. Pona kombo ya religion. Ya komi ko fuka misa yo. Na yango botala oyo. Ezali nini? Oyo ezali moto. Oyo. Yo nangai tozali na yango. Mutu oyo. Oyo za komona awa. Ezali bamboka oyo. Babengi yango. Ba Irish. Oba lobi Scotland. E England. Na bamboko yo zowe ba France, ba nini, ezali na kati awa ya mutu oyo. Oyo bozali komona, na bandeli bino liloba, ezali ba Irish. Oyo ba bengi yango Irlande. Na kati awa, nde bozali komona, na kolakisa bino esika nini, Angleterre ezali pe ba France, bamboka oyo bino opesi ba Congo, ba Hollande. Bipai na bipai, ba Canada, bipai ezali, kati na moto oyo bozali komona awa. Oyo ezali kingo na yo. Esika oyo kaboli, oyo ba chrétien bazali, na oyo ba musulman bazali. Ba musulman oza komona partout, tina nini, ba koti, na kati ya Afrique. Pwete musulman denga azali wana
alataki oyo ezali azwaki nyonso ezali cheste na yo. Cela veut dire mipanzi na yo oyo musulman azwa esika ye a vivaka bisika oyo ezali komona azali contrôler pe na bato na ye lelo ozali komona ndenge ba oyo bazali koya ko attaquer biso lelo bazali ko bengama ba oyo ba bengi bango na kombo ya ba Rwande baba bengi bango na kombo ba Rwande ozali komona ba oyo nyoso basali ke bazala pembeni na yo oyo ke moyini azwi alamusi oyo ezali nzoto na yo maboko na yo bisika nyoso ezali mosuni oyo ezwi tata na yo oyo akelaki mokili alamusi oyo nyoso ezalaki mosuni na yo esika oyo ezalaki banyama ye akotisi bato oyo ozali komona ba Rwandais okei ozali komona ba Senegal banini me oyo na cheste na yo ti na sima oyo ezali kolakisa yo ke ezali banani ezali ba oyo ezali komona ba Rwandais oyo ezali lokola suki ya se ya mapeka na yo oyo ozali komona oyo betala esika oyo ete ngai kimbangu mokeli mwana ya nsomi mwana nelaka abotamaki pe asalamaki ezali na kati ya libumu na kati na libumu oyo ezali nini ebombani ngai motema oyo ezali ngai ebombani ngai motema bandeko na ngai bolanda ngai malamu parce que bakosi bino mokili ezali na forme ya boule me nzoka mokili ezali nde yo ndeko na ngai mwana lelaka oyo ozali kotala ngai soki ozali na kofuka ma mifuka mafukama tala ndenge bazali kosakana mpe bazali kosakana na libota na yo babandi na generation na generation ti bazali kosakana na yo tala esika yo na ngai oyo kimbangu fumu kimbangu ayaka mpo na kokamba oyo ezali ye tala esika ngai na yo tozalaka na libumu mpo ete na kati na libumu nde na kati wana esika oyo ezalaki ke obombani mwana na nsomi moto abimaka kaka na kati ya motema ezalaki awa yo kongole kovanda mpo ete minsopo nyonso na kati na libumu ezali diferent musopo oyo ya kati na libumu jamais kokoke na mutu to akokoke na liboko to ekoki kokende na makolo te misopo oyo ezali lokola banyama oyo baza na kati na Congo jamais banyama wana bakoki kozala biplasi mosusu na kati na bema bisika oyo ezali nzoto na yo nyama wana asalamaki kaka ke il fallait avanda na kati na Congo metala bazali koyiba yo ozali koyeba te bango balingi bakoma yo yo koma bango ozali koyeba te tala tina oyo ozwamaki mpe kati awa ezali na place oyo obimelaki oyo osalaki ke yo forme oyo olati na yango mokili osalaki ke obima na forme oyo ya mokili kati na yo na motema lelo yo motema oyo ezalaki na kati na Congo oyo bino nyonso bozali koyeba te moyini akosi bandeko na yo ke babenga yango na kombo ya nkamba me kombo na yango ezalaki nkamba te kombo na yango ezalaki mbola esika oyo oboni motema esika moto abandaka kombo na yango ezalaki nkamba te kombo na yango ezalaki mbola mabele ya lokumu esika bato babandaki lelo oyo bandeko na biso ba oyo basali eglize
Batye kombo ya o ezali ya yo makila na yo na ngai balobi kombo wana ezali kombo ya kimbangu balobi église na ye papa ezali kopesa bwana kimbangu o ezali même bande ko na yo papa ezali na kanda po ete aligné ete bande ko na ba comprendre que bazali ko sala ezali babe parce que bazali ko touffe ye ye azali yo azali ngai lelo yo bango bazui église batongi likolo ya mabele oye kangi yo mokongo e kangi yo moluba e kangi yo mosonge e kangi yo mongo e kangi yo mungwandi e kangi yo motetela bino nyoso kati na Congo tala ndenge basale libino je me langi oyo zali koyoka balobi langi na Swahili euti na likolo na oyo ezali ba Arab ba Arab mutu babema langi ya Swahili bande kolangai bofungola matoi boyoka bozali kokufa pamba bozali kondima ete salite kota kati na bino sake boye baeke langi oyo ya Swahili euta ke pa banani langi ya Swahili euta ke pa ba Arab oyo basile koyiba oyo ezali cheste na yo bango baye. Meta la kozwa cheste na yo kozwa o ezali mopanzi na yo ti na sima mukongo na yo ezali banani barab yo congolais yo bantu oyo bazui yo bamemio bipai na bipai esika yo wutaki ezali la libumu e kati na libumu ozalaki ya kobombana esika moto abandaka na motema. Tala ba ye ko si sa bisengo la yo. Tala ba ye ko yiba yo. Po ete ozali ko comprendre te ke yonde kolo mokili. Ozali ko lelela nzambe. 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 Nzambe zali kombo na yo kongole bantu. Tala tina basa ko sakana na yo. Soki. Tolobi na kati kakala estoma. Oyo eke. Ba. Moto o ba bengi ba religion ba yibaki na kati wolo kokuta na nini okokuta na lesika o ba bengi estomac estomac o esika moto azala kana nzala esoka za ina nzala nyoso ya nzoto na ekokina ko tambola te ekokina ko ko fonctionner malamu ta kokina ko penser malamu te esika wana na estomac nde yango ba bengi yango kombo Amerique o bino nyoso bo yebi soki pe bo yebite. Le lobo zali koyeba ke na kati ya histoire moto oyo a découvert ki Amérique ne sika wana ezalaki anglais ba pesi e kombo ba benga ki anglais moto wana boyebi bino moko oyo ezalaki estomac na yo. Donc cela veut dire biloko bozali komona na kati na mokili bino moko bozali boyeba bomona Amérique ezali ko contrôler estomac na yo yango ba yaki kozwa yo. Ba memi yo pointe yo ke ne kope sa place wana ou terrain wana na vide ezala ki wana soki ba koka ko vivre bango moko na katite il fallait nde ba zwa yo ko ya na yo po yo pe sa vie katine sika wana na bamboko bo bengi ba Angleterre to bipai na bipai ba zali ko zwa bino ba esclave po bo kende kuna bo pe sa vie ne sika wana. Yango yo ki balobi nzambe akoti akome esclavage na kati na mokili na ye moko. Balaki siyo balangi na bango po bo koma ndenge moko na bango. E na kati na libumu oyo bozali komona motema esika oyo bakoti sibino bakosi bino balobi ezali kombo nango ezali nkamba esika oyo yoki makila na biso papa fumu kimbangu avandaka to azalaka wana to molimo na ezali wana to akite la kabango papa azali kolobana bino lelo
bolimo na ye ezali makila oyo bino bozali na yango oyo bango babengi molimo makila na bino nde ezali makila na ye kimbangu soki ofingi ye ofingi yo moko soki oignore ye oignore yo moko po papa alobi ete makila na ye nde yango ezali yo nde yango ezali yo mwana mobali nde yango ezali yo mwana mwasi mwana oyo ezali bantu partout yo ezali yeba eke ozali ye makila ya mokonzi ezali kosala pasi po ete mwana na mokonzi akosami po ete mokonzi ye moko akosami po ete motu na ye esili koyibama ezali kosala pasi tala lelo oyo na bandeko na yo basali eglize mpe mazwi mafuta ya kombo ya kimbangu bapakoli likolo nzoka nde kombo wana ezalaki motema kombo ya mbola elingi kolakisa nini mbola bandeko na ngai bolandanga malamu mbola elingi kolakisa mama mbola elingi kolakisa mbotama esika bino bowutaki mabele wana mama na bino motema esika ngai na yo tobandaki motema na ngai bolingo na ngai esika ngai na yo tobandaki nde esika oyo moni batie eglize batie kombo ya kimbangu na likolo na yango ebangeli yango na kombo ya mbola bango bazwi yango balongoli kombo ya mbola batie kombo ya oyo bino boza kokende lelo oyo bozali koloba o oh, eh, nkamba bandeko na ngai politike ekosakanaka na bino politike ekosakanaka na bino ekosakanaka na bino bokokufa bolukaka ndenge nini tokozwa solution ndenge nini tokoluka tobongisa mboka ndenge nini boyoka makila na yo oyo ezali motema soki ese kotisi salite salite evandi likolo lokola bavandisi eglize wana papa na ngai bandeko na ngai bamama na ngai bokofukamaka ntango nyonso ya kolukaka me nzoka nde bino bozali bamama ya banzambe bino bobotaka ngai mpo lelo na ya kokuta na mona mokili na ngai bino ndenge papa asalaki mokili na ye mpe papa azali na bino bino bozali milimo bokomona yango bino bolingo na ngai motema na ngai ozali mopanzi na nga te oza motema na ngai tala esika oyo bozali kokomprendre te ke bakangi bino esika ya nkamba wana oyo ezali mbola ezali yo kombo na yo mama ezali esika papa azwaki mabele asalaki yo mama oyo asalaki ye moko mpe aye kosala yo mwasi towuti ngai na yo na motema esika oyo batie nkamba batie eglize bozali kokomprendre te bolobi te probleme ezali kowuta wapi kongolin mwana nsobi oyebi politiki te politiki eza mosala na yo te okotikalaka mpe jamais na kosala moko te akosalaka kati na politiki mpo ete yo omoni eke yo okoki kosala ngai nakokima na bino mbangu te ngai nakowe na bino eloko te mpe moko akomeka kozala te ngai nazali oyo esengelaki azala mpe nazoya nazokoya ndenge nazalaka na bino deja na kati na kongo bozali komona ndenge ezali kosalama bolobi ya bozwi paniki boza koyeba te o oh, boye moko ayebi papa na ngai azali te bobengi ye na bakombo ebele bobengi ye bajehova jire banani banani na banani bobengi ye nzambe boyebi ete ke yo mwana kongo yo bantu yo nde ozali nzambe me papa na ngai kombo na ye nakoyebisa ye ezali makila ezali oyo ozali ezali oyo ngai nazali tala bisika oyo ozali komona soki tokei toza kokende na likolo bozali koyeba te rwande azali nani
Rwanda azali oyo lelo yoza koyeba te mama na kola kisayo tozali ko kende ba Rwanda awa esika oyo zali komona ezali vie tango telemi na kati na mokili photo oyo bozali komona ezali oyo to telemi na kati na mokili bato nyoso zali komona different kati na mokili yango ezali kola kisayo photo oyo ezali kola kisayo me yo mwana Congo okokai komona na te na kati na ba oyo nyoso to ezali kile ba nyama ekokaki na yonde koya kati awa pona ko kende ko visiter bisika nyoso oyo ezalaki na yonde ya kokende ko visiter yo zalaki na motema et puis bisika nyoso zali puissance aliloba na yo ekosala quelque chose soki nyama mabe ezalaki wana soki eloko ezalaki na puissance aliloba na yo yo mwana na Congo okokaki koyeba pe okokaki kozala collecter soko zali mwana mobali ozali collecter na papa na yo soko zali mwana mwasi ozali collecter na papa na yo donc oyo nyoso ekokaki kotambola mais lelo bato babimane bisika nyoso satan oyo bino bobengi mais kombo na ezali sentiment bokomona yango oyo nyoso ozali komona lokola ya jaune ezali sentiment oyo elata papa achaki yango pona ko contrôler oyo ezali bomoto na ye tala lelo sentiment bimisi bato ebele oyo lelo oyo bakomi komonisa yo pasi yo na libumu bazali komonisa yo pasi bakomisio lokola moto okoki na kosala te okoki na eloko moko te mais ozali koreklame bamboka lokola ba nigérien bazwi bandeko na yo bake kotika bango kuna bazwi ba nigérien bake bakaboli bango bipai na bipai lelo bokomi o afrique nigeria o afrique ghana o afrique togo o afrique boye nzoka nde ozali africain te ozali mokili yo bantu mwana na Congo soki to mati awa ezali kolakisa bino nini oyo nyonso bozali komona awa tala ndenge bazali kosala bino baje bozali koyeba te oyo nyonso bozali kokende awa bokomi na ba South Africa bapesi bino bakombo South Africa nzoka nde ezali makolo na yo bakwisi na yo oyo yango oyo bapesi yo kombo ba South Africa bazwi kote ya oyo ezali nyonso tu na nsima na yo bazwi yango oyo ezali deep parce que bandeko na ngai lekoki ozali komona boyeba oyo ezali bino tala esika lisusu ozoyoka ke ba Rwandais bazali mixe bozali koya boza mixe boza koyeba te parce que Rwandais asalami so bozali koyeba te bandeko na ngai babantu oyo bobalani na ba Rwandais boyeba eke Rwandais azali mixé na makila mama oyo esanga makipo ete tango yo moni ba sanza na yo makila wana nde yango wana moyini azwaki a mixé yango esali bato oyo bino bobengi ba Rwandais pe bozali kobota na bango bana hai oyo ezali koloba likambo la molimo tala miracle ya moto kozala kati na mokili kolata bon moto oyo lati tala ndenge bazali koyiba yo bon moto na yo pe bazali kosangisa yo esika moko na banyama ozali koyeba te Rwandais azali na makila ya badendon Rwandais azali na makila ya badendon azali mixé na makila na yo moto mwasi mama o babengi tango monaka basanza na yo tango monaka basanza na yo mama oza komona yango nde oyo yo keyi komona ye na forme ya mutu po likolo na mbongo bokomi kolala na ye pe boboti na ye bana tala ntina lelo oyo tozali komona makambo tokoki komona te biso bana nsomi yango bozali komona awa bamboka oyo bino bozali komona yango oyo nyonso tu awa ezali kolakisa eke awa papa alakisi biso nini na se awa papa alakisi biso ke awa ezali nini ezali matambe na yo matambe na yo tango yo botami na kati na libumu yeba bisika nyonso ozali kotambola papa alobi batela oyo ezali ye moto bomoto na ye po ete ye azali kati na yo makila ezali nde yo oyo yo ozali oyo yo ozali asalaki mokili na ye atyaki banyama partout mais alingaki kobatela esika nini ye azali kokende kosala chasse esika nini ye azali kokende kopeshe ye ayebi
bisika nini makolo na eko eko nyata mais lelo makolo na bino ekomi na lokoso ekomi na koluka mbongo ekomi na koluka biloko ebele sika nini ya kolia ba kondisyon libu mounzala po ete makolo na yo etambola eke nela koluka mwana na nsomi ya komi kofuka maliko na mbongo mwana na nsomi ya komi konyata matambe na epartu liko na mbongo tanatina basali bino je oyo lelo ozali komona nyoso bozali komona pembeni awa oyo nyoso bozali komona ezali mai mai oyo bozali komona awa ezali mai mai oyo nyoso tina mutu oyo ozali komona esika oyo omoni eke suki ya biso ezalaka nde ozali komona ete likolo na yango soko tali likolo omoni mapata e nyoso wana ezali nini na kolakisa yo oyo ezali mobali oyo ezali mobali oyo so bozali komona oyo yo mwana Congo yo mwana Congo soko ozali komona okomona eke okomona eke ozali ya kokangama eke soko obateli makolo na yo malamu te soko obateli makolo na yo malamu te okomona eke ozali konyata bisika oyo ezali komema yo na kufa awa ozali komona bino moko oyo ezali nini ezali parti ya makolo na yo tozongi lisusu awa mpona kolakisa bino malamu eke makambo nyonso bazali kosala ezali oyo na kombo bapesi bakombo bapesi bino ya religion nzoka nde yo mwana Congo ozali koyeba te ke bazali kosakana nde na nzoto na yo oyo ezali nini ezali moto na yo pe na mipanzi na yo oyo bazali kosakana na yango tala tina lelo bozali komona babimiseli bino bato na ndenge na ndenge pe bazali toujours na kodomine bino po ete bino bozali kokomprendre te ke bozali kofukamela oyo esengaki bofukamela te oyo esengaki bofukamela te tala ndeko na ngai mwana mobali tala ndenge basili kokanga yo ntango ozali koya na kati na mokili babotoli bisengo na yo nyonso babotoli yo tala ndenge okomi yo mwana na yo mokili kolo mokili okomi na pasi okomi na mawa me papa alobi mawa ezali lisusu te mawa ezali lisusu ntango ya kolela te ntango ye alakaki ke bino bakimbangu bokotelemaka alobaki bana bilaka bakoya bipai na bipai po ete verite ata ebombami ekomonanaka na miso na bato tala oyo ozali komona sikoyo tozali kokende na page oyo ezali ya mama oyo bomoni ezali page ya papa sikoyo tozali kokende na page ya kotalisa bino oyo ezali mama awa sikoyo tozali na kati nde nautaki kolakisa bino oyo sikoyo ezali na kati ya mutu na kati ya mutu oyo bozali komona ezali oyo babengi na kati ya mutu na ngai na yo oyo babengi cerveau lelo yo cerveau oyo brain na anglais balobi yango oyo lelo ezali ya ngai na yo ekoma nango bisika oyo ezalaki ke banyama bavanda me ekoma batu bakoma babimi na forme na yo bakoma kovanda oyo eza komona eza bamboka lokola barasha bakosovo bamboka nyonso ozali komona lokola bageorgia babiloko ebelebele bamboka nyonso tu oyo ozali komona yango oyo
Et ça dit bambo kanyo surtout awa. Bokoko soa. Ba drapeau bozali komona lokola ba ba bengango ni ba Suisse. Bambo kanyo so bozali komona yango oyo. Et vandi awa. Na oyo. Soki sikoyo bozomona ezako lakisabino tala ndenge mutuna yo oyo zali yo congolais mwana na somi kimbangu tala ndenge oyo za komona eza lokola ba pont oyo ezali ekabwana forcé basala yango forcé oyo bozali komona awa oyo yango ezali komona lelo yo bipeso bino bobengi ba France ba Belgique ba Germany oyo bozozwa lokola ba Hollande Hollande oyo boza komona oyo bozali komona awa esika oyo babengi lelo ezali komona United Kingdom pona nini bokoki kovanda na ndaku botuni ba question bolobi ah mais ba nani ba babengi bango nani ba Scotland bango pe bazali ndenge moko na ba nord bazali ndenge moko na ba anglais te po ba anglais bazalaki na kati po bazana kati ya moto ba arish ba bimi na poso na yo oyo ezali likolo ya poso misuni oyo ya likolo nde oyo za komona ba irlandais bazali yango yo ki sokolandi bien na tango ya kala bazalaka ko traiter bango nenge moko na ba arabi bazalaka ko benga bango ba negre bazalaka liboso na kati na ndako bazali koloba no Irish, no black, no dogs. Po bango bazali komona yeke bango bauti na kati ya mutu oyo za koyoka anglais auti na kati ya mutu esika oyo makila na yo eyaka pe mayele na yo esika evandi nde yango za komona ba anglais bango oyo oyo lelo yo azali kokamba oyo nyonso azali komona pe kozwa nyonso tu na kati ya Afrique oyo ke bitumba ezali kowelela po ete ba arabi bango balingi ba kontrolaka Afrique po ete ba arabi basi basala ba oyo babengi ba kenyen ba arabi mutu basala bango ba oyo bengi ba sénégalais ba oyo bengi ba éthiopien ba somalien ba arabi mutu basala bango oyo ke bazalaki na besoin ya koya ko contrôler oyo ezalaki mboka ya Congo po ete tango bango bayibaki bayibi oyo ezali babimi na oyo ezali na tolo na yo yango bayaki na langi oyo babengi Swahili po ete na kokota kati na yo malamu ya kovanda pembeni na yo mais eloko elekaki grave ezali nini bango tango bayaki ezalaki deja na anglais oyo akendaki deja koyiba kozwa komona esika oyo ezalaki oyo babengi motema na yo tango ye azali kokontrole motema wana ekolakisa ye ke akokontrole oyo babengi moto nyonso azali na forme ya moto kati na mokili akokontrolaka mpe mokili na ndenge nini yango oyoki baamerikain bazali kokontrole oyo babengi ba number one makambo ebele anglais azali kokontrole oyo nyonso tu tina baamerikain oyo bazali bana na ye donc bafrançais oyo bazali bana na ye ba belge oyo bino bobengi banoko bazali bana na anglais donc bato nyonso oyo zo bino bomoni babimeli bino ba forme bauta oyo ezali nini sentiment tango ayibaki po akoma na forme ya moto abandaki liboso awa esika bozali komona awa na kati ya moto
oyo eyebaki ke ata osali ndenge nini mayele na yo koyi kozala te po ete ye azali kokontrole yo ye azali kokanga nyonso ye azali kozala yango yo ozali te na mayele moko te yo ozali na mayele moko te yo okomi yo mokeli na nyonso mwana nsomi okomi kotala ye asalaka makambo oyo yo lima ondimaka mpe olulaka akangi yo na nyonso mpe atiki yo vidi atikeli yo kaka sentiman oyo ezalaki ye akontrolaka sentiman efonctionnaka ndenge nini soki totie lelo ozali kotala tala ndenge sentiman efonctionnaka ezali nini oyo papa asalaki atiaki yango na kati ya brain e na kati na brain oyo oza komona sentiman ndenge ezali kokita eza kokita ezozwana bamuscle nyonso ya nzoto na yo ekitaka tina se etambolaka lokola makila ezali kotambola kati na nzoto na yo mais yo mwana Congo nzoto oyo nyonso elati misuni na yo ezali makila ezalaki forme na makila na makila mokeli ya nyonso oyo ya yo esalamaki nini ezali le bandeli lokola papa asalaki mbisi e atiaki makila na nyama kati ya makila na mbisi asalaki nyama atiaki makila kati na nyama mpe atie misuni ndenge moko mpe yo ozali papa asali yo atie mosuni mpe atie makila oyo ezalaki yo ndenge obotamaki na makila oyo bino obengi sperme na makambo nyonso ezali kolakisa yo ke ozali moto ozali différent na sperme ya mbisi na sperme ya nyama mais sperme ya moto ezalaki nde yo tala ndenge sentiment oyo biso tobengi sentiment etambolaka na kati na nzoto na moto e bino ba oyo bozali kobengama ba docteur na mayele ya nyama ba docteur oh oke kosalaki doctorat oke kosala soki nini nyama azali kosaka na bino moto azali moto boyebaki kimbangu te kimbangu ezali bino mais na bozangi koyeba na presse tala ndenge bokendaki mpe bokomi kosala mais papa asalelaki ngai tina na misapi oyo papa asalaki ngai oyo alakisaki ngai ke nazali oyo azali ya nsomi epe bapike me bazalaki wana ntango bomonaka bapike me bomonaka ndenge nini pike me mosusu aza molai mosusu aza mokuse mais papa alakisi mokili ezali kanga na ndenge oyo ozali kotanga mpe kufa ebandeli na yo olalaka otelemaka otambolaka na mokili oza kotambola na milai na makambo nyonso oza kotala mbula na yo mpe ntango okendaka kopema yango oyo eza kaka na maboko na yo ndenge nyonso papa asalaki mokili na ye mpe lelo nazali koyebisa bino mpo ete nayebisaki bino ke papa alobi na ngai naya kosilisa mosala na ye abandaki bino mayele na nyama bino mayele na nyama bokanisi ke bokoki kokama mboka oyo ezali ya bana ya nsomi bana bilaka bino bokanisi bino boza mayele ya kokamba bango bozali banyama nyama moto alati nyama oyo alongoli makila na ye eza na ntina basalelaki bino bahopital na bandeli bino liloba eza na ntina basalelaki bino bahopital eza na ntina baza kozwa nyama lokola oyo babengi lion baza kokotisa yo makila na ye epuis baponaka ata mosusu makila ya kokotisa bakotisaka yo makila na lion te mais baza kokotisa bino makila ya bantaba makila oyo ezoyoka baelefant oza kolemba na kolemba oyebaka te bakotisaka bino makila ebele oyo ezali kutu na nyama oyo akoki ata kotelema te mpo azala makasi tala oyo bozali komona awa oyo babengi sentiment sentiment ndenge efonctionnaka na kati na nzoto na moto tala ozali komona tina makolo na yo misala mayele bozali kosala baklasse bozali kosala ezali mayele ya sentiment mayele ya nyama oyo nyama azwi akoma kokontrole bino botala ndenge ezali kosala mais tala oyo nyonso ezali yo mais tala ndenge bozali kokabola tala oyo yo bengi bamboka lelo ekomi différent différent soki ozali komona eke bamboka oyo batie différent epuis bamboka oyo ozali komona oyo lelo ozali komona ba France tala England tala ndenge basaleli bino oyo babengi United Kingdom yango oyo
oyo ezali kokanga yo tala ba pays oyo ezali différent ndenge na kutoy kolakisa bino liboso ba kaboli bino différent tala ba pays ya minene oyo lelo yo bobengi bango na ba kombo mais na yebisa kibino bokaboli ngai na kombo mais bokaboli nga na nzoto te na nzoto nazali kimbangu na nzoto nazali kimbangu mokili ezali kaka ngai Na yeko zonga mokila papa na ngai. Tala tozali kokende. Miso oyo lelo bozali koyeba te ezali tiré a capté pokaka otalaka oyo nyama zali kosala. Obetela kae maboko. Otalaka oyo nyama zali ko maltraiter bana. Obetela kae maboko. Yona nyama bokalisi bozali ndenge moko pona miso oyo ezali komona kaka tala. Tala miso oyo elakisaka yo ke Tongo etani, butu ekomi, elakisaka yo, mapata, o ezali, motona yo. Tala miso oyo, elakisaka yo, tango bimi na libulu ya, na libumu ya mama, ezako lakisa yo, papa na yo, ezako talisa yo, mama na yo, miso oyo, lelo oyo, bazali ko sakana na yo. Ozali ko luka, oh, sky eza peme, eza kati na ngaite, sky eza kati na ngaite, me, motona yo, Eoyo ezali miso nde yaka elakisi yo sky elakisi yo biloko oyo ezali komona création ya kitoko o papa na ya sali kati na mokili oyo yaki po otelema atelema na kati na mokili asaka na mokili na ye me ba mama bozali kokaba biso ba papa bozali kokaba biso me bana vulusi balobi e komi tango na bango ezali su tango na binote e komi tango na bango Oyo akotia matoi mangongi bakomona bakomona bolingo na biso ezali mvulusa za na bolingo na bino nyonso mais soko za laki na koyeba te tango zali komona yeba po ete mokili ezali forme tina oyo yaki na yango ezali yo ezali boule te oyo bozali komona sikoyo Ezali boulte, mama, oyebi tina nini yo lataka. Oyo ezali, tango, papa botaka, mwana ya mwasi, mwana mwasi azwaka elongi ya mama. Mwana mwasi azwaka elongi na mama. Talatina mama, talatina, ezala, na kotala. Oyeba eke, sentiment dengi nine tambo la kakati na zoto na yo. Soke oyebite, yeba, sentiment, ezali loko la miel. Et tambo la kandengeni na kati na nzoto na yo. Boyeba. Oyo bozali komona. O bozali komona pour vous comprendre que bino ba o bozali pressé. Ya ko benga ma ba kombo. Mais botala. Pe botala tina moi si na yo. Oyo za ko benga. Pe azali ko permettre yo o sala ka mabeli ko ya mbongo. Otala isika nini ya utaki pour le loyo akoma na yo okoma ko bota na ebana il en met bana ya Congo on dirait que l'Angleterre bana ya kimbangu malobi ba kolonga merci et aux amis kozonga toujours na kati ya book oyo papa apesi biso Poete, to yeba na kozwa, pote to yeba eke, soki lelo to zali nanu, yako telema, to zali na bomoi, poto batela, ya solo o ezali biso, poete ezali ye, me to tambola na bonya mate, poete biso to zali bato, eke mokili o ezali ya nyamate, Mais il y a biso bato. Dans la tina. Papa pesi biso. O ezali bouk. Livre oyo. Poete. Tomi yeba. Na oyo. Ezali biso. Bato. Mokili. Oyo. Ezali ye. Zongi awa na page oyo oyo ezali kolakisa nini oyo ezali kolakisa biso mama
na page ya liboso to la kisaki o ezali ngai mobali mokili pe na ba nyonso balati nzoto na ngai bazali ko sakana na likolo oyo ezali ngai na bango to komi ndenge moko pe bazwi ngai moumbu na kati na mokili na ngai. Mais où est-ce que nini? Où est-ce que version Oyo est-ce maman? Moi si Oyo yangai. Maman Oyo yangai. Moi nananga ya moi si. Tala Nenge Azalaka. Oyo nyonso vous allez comment na Oyo Makila. Nous avons bien yango. La mission vous a dit comment la mi balé, bolobi. Comment la yango, mère. Vous bien yango, mère. Yango oyo. Oyo na page. Ya boso. Et la kisa qui est la qui na couleur ya mai. Mais na page oyo. Ya misatu et la kisibino ke ezali makila ezali lokola ozali komona na page ya liboso te tango ozwaka bomoi oyaka na mokili elingi kolakisa nini tango toyaka na mokili toyaka kolata nzoto oyo ozali komona. Nzoto ya mama, cela veut dire mokili. Oyo to lataka mabele. Biso to lataka mabele. To lataka yango. Oyo nyonso zali komona. Banyama. Banzete. Biloko nyonso. Oyo biso to kutaka na kati na mokili. Ezali nenge moko. Oyo nenge papa asalaki mokili. Kati na mwana mwasi. Et to yaka, to lataka nzoto, ya mabele, ya mokili, poete, na ya, na mokili, ya se, lengo moni li boso, na mona, papa nangai, pe, na mona, mokili, oyo ya salaki, poete na zane sengo, na sepela, na biloko ya sali la kingai. Si kananga ya koya na kati na mokili papa ye bakike moi si oyo za komona tango ngana bimaka na kati na mokili loko ndina monaka pe ye tango bimaka na kati na mokili loko ndina monaka moi si azalaka na forme te azwaka nde forme na ngai mobali. Omoni mwana nyonso ya mwasi soki ya botami azwaka toujours papa na ye. Po papa moto abengaka ye kosala ye différence au etali ye na mabele po lobi na yango akola abota pe bana o ezali ye. Na yango tala tina mwasi na mobali soki bafandi mwasi wana akomaka kokoma teksolima na makambu na mitemso na oyo babengi brain mutu makambu na yose komaka kolekte na mobali na ye bakomaka ndenge moko pwete mwasi yango oyoki bayebisa bino balobi papa asalaki mokili alobi mwasi asalaki ye na lolenge na ye ezali ke nyonso ya mokili mwasi azwaka différence oyo azalaka na yango ezali nini parce que ye azali na ntolo oyo ya komelisa mwana me azali ndenge moko na mobali na ye tango atiki atiki maboko ya baba atiki batiki na maboko ya baba na ye akeyi akutani na libota na akutani na mobali na ye asali libota libota bokoki kosala yango partout
bisika nyonso oezomaki na mokili ya papa oyo tobengi mabele esika nyonso ozali kokende okoki na kosala libota soki ozali koloba mia bana na ope bakolanda mia parce que ezali papa na mama boboti bana lolenge bana bazali kokola ezali bino bazambe boboti bana bazali kokola bazali kolanda mais na biso oyo ozali komona lelo awa mpo na nini ozali komona banoir oyo eza ya kokangama parce que ntango mabe ekotaki oyo nyonso ezali manyama makila oyo eza komona pembeni nyonso te etelemi awa ezali esika oyo ezali koyoka makila na nyama oyo papa azwaka lelo oyo makila oyo mai oyo ozali komona ebongwani ekomi lelo bato oyo bakomi na forme na yo na ngai oyo pasi oyo ezali esika oyo papa asalaki ete esika oyo papa asalaki ete moto oyo ezalaki ye moko avanda oyo ezalaki ye moko moto kovanda oyo omoni lelo oyo obengi yango congo tala congo eoyo ezali oyo bino bozali komona lelo différence ya mai oyo na mai oyo ezali nini bobengi mai oyo mer bobengi mai oyo fleuve ya congo tala mai oyo bino bobengi fleuve ya congo yango oyo makila oyo ezali yo mama bantu mama ya banzambe oyo ezali yo yango oyo esika mwasi ya solo mama ya banzambe abimaki mpe kovanda yango oyo congo oyo tala ntina ozali komona bokabwani eke mer ezwi kobanda na mutu ti na se oyo nyonso ezali kokende ti na kote oza komona makolo lokola na South Africa mer ezwi wana eke fleuve yango oyo ezali awa oyo tozali komona oyo fleuve etala ntina bisika nyonso ozali komona oyo ezalaki congo makila oyo ekokaki na kosangana te oyo makila ya nyama epusani pembeni lelo esangani na makila ya mokeli oyo ezali bino bakongolais biso bakongolais biso bakimbangu tala makila oyo esangani na biso mama oyo nyonso ezali nzoto ya mama oyo ya liboso ezalaki nzoto na yo mobali ndenge nini bayibi oyo nyonso ezali nzoto ya mama tala oyo eli kolakisa poso na biso ndenge tolataka nzoto ya mama ndenge tolataka yango oyo mwana mwasi oyo bozali kokende balongoli yo bilamba balatisi yo bilamba batindi yo na kati na eglise balobi kende koluka mutakala na yo oyo babengi yango molimo nzoka nde yo ozali molimo tala ozalaka na forme te ozwaka nde forme na ngai mobali mpo obotamaki osalamaki na motema na ngai e natambolaka na yo partout oyo ngai nakendaka ntango nasi nakangami na yo naboti bana na yo yeba eke nakoki jamai nakobosa na yo kati na motema na ngai ozali toujours oyo ya ngai ya bisengo ya bafrui na ngai ya bisengo ya kolakisa ngai na kati na mokili me soki lelo yo ozali na kimia te oyebi na kosangisa ngai na banyama ngai mpe mobali na yo nakozalaka na kimia te parce que yo oke kosangisa ngai na banyama nazalaki ngai na yo tala ntina tosalamaki na congo ezali yo esika oyo bana ya milimo babimaka awa na katikati awa
esika oyo soki lelo yo vi okomi na age oyo babengi ya koyeba mokili soko salirete obimisi pe mwana ya molimo lokola yo yango oyo tango mona ka basanza e basanza wana lelo oyo ekoma batu basanza oyo monaka lelo oyo sika basanza wana papa asalaki yango lelo oyo moyini akomisa yango bato oyo tango mosusu bino na kati na Congo bozali koyeba te boboti na bango mpe bana babotisili bino bana bokomi kobota na bango babengi barwandais mais na miso oyo tozali komona ngai na yo rwandais abimi moto lokola yo mais na miso oyo ya makila oyo papa alingi bozala na yango mpe papa alingi bozala komona ete okoki na kosangisa nzoto na yo na moto mosusu te oyo azali bantu te mpo kaka omoni ye mutu mais yeba ntina oyo bango lelo barabi baboyaka yo bala mwasi ya rabi parce que bayebi eke yo ozali nzambe bayebi yo mais yo oyebi bango te ezali racisme te oyo bazokosa bino ezali loko na raciste te mais bayebi eke a partir na yo soko ozali na bobungi okoki mpe kobebisa oyo ezali makambo na bango yango ifo bazala sur ke oyebi eloko moko te ozali aveugle na mokili oyo ozali na yango nde bakoaccepte yo omiyebi te ke yo nde ozali nzambe na mokili oyo nde bakoaccepte yo okota okota na bareligio na bango mpe obala mwasi na bango yo nzambe bakomisi yo na religion yo mama ya banzambe bakotisi yo religion oyo ke ozali kaka molimo obotaka kaka milimo ya bakongolais ya mokili ya kimbangu tala makila ya kimbangu ndenge nini bozali koyeba te oyo lelo place oyo tokomi awa bozali komona lelo oyo bobengi yango South Africa liplace oyo bobengi South Africa bobengi na bamboka bakongo ebele na kati ya South Africa nzoka nde ezali bisika oyo ozali komona bakwisi na yo mama makambo na yo lelo ngai oyo nazali mixe na yo babengi ngai na kombo ya nini babengi ngai na kombo ya mokili me lelo bakaboli ngai bakomisi ngai africain o africain congo o africain nigérien o africain ghanaien o africain ivoirien o africain camerounais o africain africain o black african america bakaboli ngai na yo mais tala réalité yango yo oyo kezali ke ngai esika oyo ozali komona makila ya papa ekabwana ndenge nayebisaki yo ke awa awa na mabele ya solo oyo esika bakundaki esepelaki na yo ngai na yo tokende kopema mais olandi papa alobaki bana bilaka bakokende mais bakozongaka toujours na terre promise yango oyo mabele oyo ya paradis ya ngai na yo esika ngai na yo esengelaki toniata esika ngai na yo esengelaki totelema yango oyo nyama oyo azali na makila oyo oza komona mere oyo nyonso te oyo akotaka te ezali na babarage ke nyama akotaka te mais tala lelo yo congolais bakomi kokunda yo bisika nyonso bakomi kokunda yo bisika oyo esengelaki na yo okundama te bakomi kosalela yo bastratégie ya bacercueil mpo ete ozala kolekte te na makila na yo mais papa alobaki bisika nyonso yo okoniata mpo esalamelaki yo mpo ete ezali ya yo mpe kotikala ya yo yango oyo ozali komona makila oyo ekei ntina mer oyo bazali kokotela bino bino moko botiki bafrontiere oyo parce ke boboyi kozwa mayele ya molimo oyo bino bobengi molimo mayele ya makila elingi kozwama te mama botiki nzela
talatina bazali ko bomela yo bana talatina bazali ko boma yo po yebite ke yo zali kimbangu papa oyebite ke yo zali kimbangu makila mokili kimbangu ayaka ayaka ko lakisa bino ke azali ya solo moto azali mokili Oyo, ezali, eza motema, eza ko tambola, eza ko sala nyonso, aye pona ko kreye, ayaki pona makambo ebele, pona ko lakisa bino bomoto. Tanke oyebi bomoto, nde oyebi nyonso. Soki oyebi bomoto te, oyebi pe mokili ozali kati na yango te. Tala ndenge bakomi ko sakana na yo kongole. Tala ndenge bakomi ko fukamisa yo. Me papa tango atelemisaka biso. Alobi, oyo ezali suka. Oye zali souka bana bilaka bisika bozali mama tala mobimba na yo ndenge yo zali boko zo ba livre boko tanga ba livre boko comprendre que natinda mipo na kamba kongo pengana ko tinda mana kamba kongo na ko kamba kongo na ngana minduki te natinda mipo na kanga kongo na kamba kongo ko banda na ngana kati na kongo nde na yo ko kamba mokili na ngai Oye zali ngai kobanda na seti na likolo na mutu na ngai na yeko kamba yango. Poete na chaba mama na ngana kimia. Poete na zongi saba mama na ngana kimia. Poete bana na ngaba sana kimia. Kongole na kati na Kongo. Moto moko ako kenda kana baja politiki te. E politiki eza mukie. Eza tana nivo na ngati. Pe oya komeka. Komeka akola la pongia libela akokoma kata pembeni na ngai te akokoma kata pembeni na ngai te ata ko simba elamba oyo e ko simba kate okola la pongi po ete yo zali nzamba ngai moto na sala kinyama ngai na sala kimbisi pe soki yo liko sakana ngai na makani soki liko sakana ngai Nakoma ka fourmi. Vérité tango yaka. Moto akanga ka vérité asalité. Mama bisika nyoso bozali. Talatina ola takanso to nangai. Buko ezali kobima. Ezali vérité a papa. Eye pona bino. Eye pona bino. Pozai boye mate bino nde mabele ya Congo. Binonde mabele o esimbi makasi na biso mais tango yo zali ko continuer ko fuka mela nyama tala ndenge nyama zali ko ya ko boto la yo biloko nyoso ya yo tala ndenge nyama zali ko yiba ba richesse na yo tala ndenge nyama zali ko fuka misa yo tala ndenge nyama zali ko lelisa yo okomi na ko tambola likolo ya ko senga nyama pardon na mokili o ezali ya yo tala niveau réduire ngai kimbangu Pourquoi la lata qui l'iputa? Au préféré, mouniama, oya lata lio cravate. Oye baki teke mokili, oye zala ki yo, soki oye baki yango. Développement sur un ko développé yango, et l'y a kosa toujours na maboko na yo. Metala nenge nyama, aye ko sakana na yo. Tozali ko kende. Na page, oyo, ezali yami sato. Et yami ne pardon. Tala balongoli mokili oyo ezalaki lolenge ya mama pe ya ngai mobali na yo oyo esengelaki na biso tozala bakle ya mokili oyo po ete kati na biso ezali lokola loko bache na kati bakangi yango ambalage oyo biso to latin zoto oyo memo yini aye kozwa oyo ezali ngai lokola yibi mutu na ngai akomi singai lolenge moko na ye a changer ngai akomi singai lolenge moko na nyama akomi singai na kati na boule oyo ezali na maboko na ye Poete ya kontro la kayango lokola bale o boule o ya simila maboko na ya ko kontrole
Talatina, bozali ko comprendre te. Maele oyo, yo kimbango zali ko landangai. Soki ozali ko comprendre yo te, tala buzoba. Tina oyo za ko mibenga ma pasteur, tina oyo za ko benga ma président, ba komo kili kili, po ete nyonso zali ko salela, nyama ndenga zali ko sangisa yo kati na bulu oyo. Makila na yo moto. Oyo benga mi bantu, esike zali ko sopama. E yeba mite. Makila ya nyama, bozali ko sangana na nyama. Tala ndenge oyo. Oyo ni azwi. Oyo ezali ngai na yo mwasi na mabele oyo na mokili oyo ezali ngai na yo po tosepela tosakana esengo me moyini azwi ayeli yo mokili na forme ya boule alobi na yo ke ezali pouve nyama aye ko sakana na yo alongoli ya yebie ke yo zali clé ya mukili ozali lokola paquet oyo biloko ya important ezali kati na yo oya zali na besoin ya kozwa asaleli yo ba hôpital po azwa ka biloko na yo asaleli yo nyonso po ete yo kanisa ete ozali molimo te oyo kokina komi bikisa yo moko te me esengeli na ye aya kobikisa yo tala ndenge nyama zali ko sakana bino yo bengami ba cardinal obengami ba parti politique obengami ba président obengami ba ministre tala ndenge nyama azali ko swa bino ko sakisa bino na miso bozali ko mona mai lokola mai azali ko sakana bino nzoka nde mai ezali yo makila mai ezali yo mabele ezali yo okili nyama ye ko sakana bino apesi bino makombo ya ba star boza ko benga ba star o ngana za na tala ngana yembaka ngana za musicien okoyi ko telema liboso ya bato koloba ba n'importe quoi ko lata ba kwa ya minene ko ya koloba o ngai nazali petit frère ya Jésus o ngana zali boye o ngana za boye tala ndenge nyama za ko sakana bino bantu ozali ndenge moko na mondele te bantu okotika la kozala ndenge moko na mondele te tala lelo papa aye ko zongisa biso po na kolakisa biso eke biso nde tozalaki bato biso nde tozali bato biso tokotikalaka bato tobongisa mpo na bisika ya bana biso tobongisa mpo ezali na bana biso moyini azali kokosa tala ndenge azali kosakana bino tala ndenge azali kosakana bino ye azali bien protégé mais azali kosopa makila ya bato akomi kosakana makila ya papa azali na kosepela te papa alingi te mais esengeli nde ngai na yo toyeba eke tozali ye na nzoto tolati tozali ye na loposo tozali na yango mpo toyeba na kosukisa moyini oyo azali kosakana nyama azali kosakana na yo moto tala ndenge moto kimbangu akomi koboma moninga na ye likolo na biloko ya kolia kimbangu abosaniki azali mokili po ete bakosi ye o papa spirituel papa spirituel azalaka wapi yo ozali papa spirituel yo ozali kotala ngai yebisa ngai ya solo soki mpenza yo bomoto na yo ezali kosala kati na yo oyebi ete yo moko eske yo ozali papa spirituel kimbangu oyo ayaka kimbangu oyo azali lelo kimbangu azali yo mokili yo mwana kongo esika nyonso zwami alataka nzoto mpo na kolakisa yo solo kozali moto telema mpo ete ozali mokili kimbangu abengamaka papa spirituel kimbangu azalaki oyo alataki nsomi mfumu mokonzi ya bakonzi mpo ete na kotala libota na ye ezala separe te na kotala libota na ye ezala kokabwana te me tanko libota eyokaki ete tala pasi ndenge ekotaka kati na biso tala mawa tala kolela ndenge bamama bazali kolela me nzoka nde mama ozali koyeba te yo ozali ngai ngai nazali yo toyaki mpo tozala esengo tala moyini epasi akomisi yo
Aboyi kutu o multiplié. Oko maloko la ye. Poete bino bozali ko sangana. Bino bolati ba cardinal. Bino bolati ba baske. Bo benga ba pasteur. Bo benga ba prophète. Bo benga ba kombo akili kili. Tala bo bungi. Bo koti na jeya boule ya nyama. Ba grade bozali ko lata. Miso bozali ko yebate. Bo benga mi mayele. Bo benga mi ba docteur. Ba ingénieur, ba kombo kili kili bo pesi, tala ndenge nyama zali ko sakana bino. Me boye ba eke. Ngonga ya nyama ekoki. Po oye komi, tango ya bakiba. Tango ya bana vulusi bazali ko ya. Tango bana vulusi bazali ko ya. Boye ba ete sika o bino bo kanga bo pesa ni ba kombo, ba père spirituel, ba makambo ebele, papa lobi. E sika oyo. Bino bovandi, botie kombo na elokola mafuta bozali ko pakona nzoto. Me kati na bino, bozali ko saela nya. Bisika oyo, bopesi kombo ya nkamba. Yeba ete bana bilaka, bana ya kimbangu, ba yebi, ba ya kimbangu, ba azali ko ya. Na oye zali kimbangu. Papa na bango pona ko simba mboka na Congo tango ba ko simba mboka na Congo nde ba simi mokilo ezali bango engai nazali ko na bango elongo po ete papa atindi ngai tango nazali ko ya nazali ko tambola na oyo bino bozali ko luka na oyo bozali ko fukamisa ba mama na ngai na oyo bozali ko fukamisa ba papa na ngai ba sale la kabino ba fukamela kabino po ete bino obenga ba père spirituel bozali mikie. Bozali mikie kati na libumu na papa na ngai. Bozali mikie kati na libumu na mama na ngai. Bozali mikie bisika oyo. Bozali koyeba te. Moko te ameka. Moko te abeka. Po bobengami ba chef coutumier. Bozali kotala. Ninge mabota na bino bazali koboma yango. Bobengami ba chef kingandi. Ba chef spirituel. Bozali kotala. Ninge mabota na bino bazali kokufa. Me papa alobi na ngai. Mbola telema. Kende kozwa esika ba mabengi nkamba ezali mbola ezali ebandeli ezali oyo babengi mama pe ezali mbotama oyo bana nyonso babandaki esika bozali koluka koko bobengi mokeli mokeli abandaki ndenge nini mokeli azalaki ndenge nini me ngai nakoyebisa bino mokeli abandaki oyo papa alobi ngai na yo mama mwasi oyo ozali kotala ngai. Ngai na yo tozali mokili eto bandaki nesika o baba bengi nkamba nzokande ezali mbola esika oyo mama papa bandaki pe asalaki mama o ezali motema na ye abimisaki yo na bolingo na ye tovanda ngai na yo na kati ya Congo o ezali jardin mboka kitoko mboka ya banyama o ezali ka ngai na yo tosepela na yango me tala lelo yo moyini. Aye ko tchabiso la confusion. Moyini, aye ko koti selanga yo. Moyini, akomi ko bota na yo bana. Okomi ko bota na banyama bana. Likola nyama kosi yo pona mbongo. Tala ndenge moyini azali ko sakala bino. Tala ndenge moyini azali ko sakala bino. Moyini, akomi ko komi sabino. Bana bazali ko kufa. Bana bazali ko kufa. Likolo ya nyama azali ko sakala bino. Tala ba signe ya nyama. Tala basini ya nyama. Nyama zali kotambola po a kontrole o ezali mokili o ezali yo na ngai. Nyama zali koya kosala lokola papa asalaka kaka koyiba o ezali likolo ya mabele po ete atia yo na confusion. Yo ndeko nango zali kotala ngai. Yo lati kombo ya pasteur. Yo ndeko nango zali kotala ngai. Yo lati kombo ya oh ngai nazali docteur e na religion tel nazali moto tel tel. Ozali koyebate. Ozali kosala musala nyama. Papa na ngai. Ozali makila o elaki yo mwana batu. Eyaki po esala. Musala na nyama te. Eyaki po etambola te. Kosa bandeko la oke. Yo ozali na pouvoir ya kobikisa bango. Yo koki kobikisa moto te. Yo koki na kobikisa moto te. Po ete oyebi. Ozali mokeli te. Kimbangu. Papa yaka, fumu yaka pour la combattre là, libota. Pour la combattre là. Même à toi, il m'a mbongi boyo kaka ete. Talande bokomi kokota ba n'importe quoi. Kati na motema na ye. Talande bokomi kokota ba n'importe quoi. Kati na biso. Lelo to komi kokufa.
Le autre comme comment on a libéré la nyama. Le moto c'est là qui invisible. Le autre comme comment on a libéré la nyama. Nyama a commis qu'au sacanayo. Nyama a commis qu'au sepela. Yo commis na mawa. Namo kili na yo. Botala ndenge nyama za ko sakana biso. Botala ndenge nyama azali ko sakana biso. Na ko simba na te. Tokoki. Na ko za lesika mokote. Po ete nyama. Asia longi ya moye ta longi etumba. Azui oyo ebenga mi nkamba. Azui avandi si église akoti si bandeko. Yo mo Congo soko yebi tina na yo. Oyo papa sala ki okati na mokili. Pona tina bande ko na yo obati la bango. Lelo oyo nyama ko ka ko sakana biso te. Yo mo luba soko yeba ki tina na yo. Oye ke papa chaki yo mwana moluba kati na ye. Lelo nyama ko ka ko sakana biso te. Yo lelo yo mongo yo oyo benga mi musonge oyo benga mi mumbandi. So ki boye baki tina na bino kati na mboka wana. Kati na weza li Congo. Motema ya papa. Na li bumu weza li abiso. Me lelo nyama kwa kusaka na ote. Koya koyiba biloko na yo. Peko kosa yo. Ola la nzala. Talande bukomi kuboma likula nzala. Talande bukomi kukufa. Eza li pasi. Eza li mawa. Pona biso. Eza pasi. Pe mawa. Pona biso. Ndenge tozali kokufa mokili oyo ezali biso tozali koyeba biso bisikani tokoki koniata te tozali koyeba biso bisikani tokoki kokende te na mokina biso me papa alobaki bana na mvulusi bakoya e bana na mvulusi oyo ekomi ngonga na biso oyo ekomi tango na biso botala ete lokuta na nyama esi emonani. Nyama kokili susu na kosakana te. Nyama akokili susu na koyate. Po ete mbola ye talaba sine oyo. Talaba sine oyo ezali ko lakisa bino. Oyo nyonso bozali kosala kati na mokili. Tala bino ba obolaki bakombo ya bamo president. Obozali kosala kosana nyama. Tala bakombo bozali komona. Tala bakombo bozali komona. Oyo nyonso bozali kosalela. Oyo nyonso bozali kosalela ye. Bakombo oyo bozali komona. Oyo nyonso bozali kosalela ye. Bozali komona. Tala. Na kati ya buku oyo. Ebele. Bakimbangu. Oyo ezali makila. Bokozwa yango pe bokotangaka. Mena ngai. Nazali kolakisa bino. Page oyo po bomona ete lolenge nini papa apesi biso mokanda oyo po totanga ekomami na Lingala po ete ye azalaka koloba Lingala po ete azalaki papa azala kina bana ebele mais sengela kina yena kosola na bana ona na ndangi oyo tobengi Lingala monoko oyo ezali ya puissance monoko ezali ebandeli ya minoko nyonso netala lelo oyo bomiyebi bino moko te pe bozali koredui valeur ya monoko wana mais lelo oyo biso bana vulusi tozali kozongisa oyo ezali monoko ya papa na biso pe oyo ezali minoko ya bamama na biso tokolobaka yango po ete tozali biso bamokili botala oyo ezali kolakisa nini papa ba oyo bayebaki te papa Kimbangu tango ye na nzoto oyo elati biso mosuni oyo ezali mokili nzoto oyo etikalaka po yango ebengami na ndenge na utoki kolakisa bino
Mokili, oyo ezali mama. Nzoto oyo ekolaka ekenda kopola ekomaka mabele. Ezongaka mabele, lokola ezongaka mai, lokola ezongaka makila, ndenge yaki. Yango oyo ye atika ki nzoto. Poete ayeba kete baini oyo bayaki. Mwindele oyo bayaki, nyama oyo yaki. Ayebye ke oyo ezali mokili oyo bango bayibi. Nzoto ngai na lati. Poete bango batele malikolo ya mokili oyo ezali ye. Ayeba kete tango ya kokufa. Poete papa asala kikati na ye. Ayeba kete abakoluka kokata ye pona kozwa nyonso oyo ezalaki kati na ye tango bango bayaki bayaki na molimo ya physique bazali oyo bazali kaka na se bazali na puissance ya lilobate bazali na puissance ya koreparer nzoto nuna malobate ndenge oyo papa esaelaki bino bapikme ata ozwi makasa na nzete ekokausa pota akoba kozwa eloko nini aza na ntina ya kokata yo ta likolo te azali ntina kokata yo te ya kotia yo bibende na makolo te papa Azali oyo passe ezali quelque part passe ezali ko sala yo ezali oyo ezali kolobela mai oyo ezali yo ozali kolobela mabele oyo ezali yo ekoki na ko kausa yo nyonso po ete yo ozalaki ye ye azalaki yo tana tina mokili etikalaka nzamba nzete etikalaka nzoto oyo etikalaki Pe bazali koya kokota maladi na kati na nzoto oyo etikalaki po ete moyini azali fizike talatina bango bakoki na komata pe na kokita bakoki kozwa kongo te po ete papa oyo ezalaki mokeli kimbangu tango alataki nzoto alataki oyo ezali vulusi akomaki mokonzi oyo bokoki na kokompare na mokonzi moko te kati na mokili oyo bobengaki na liputa Mais na yebi sabino bokoka ki ko comparer na moto moko te na mokonzi moko te kati na mokili oyo boyete ba oyo nyoso basili ko yeba te tango papa telemisaka biso pe apesaka kombo ya vulusi apesaka pamba te oyo nyoso ezalaki kati na ye oyo ezalaki kongo oyo nyoso ezalaki kongo kozala awa tina libumu yango oyo ozali komona misopo oyo nyoso papa abungisaki yango kati na libumu na ye abungisaki yango po ete ata bakoyaka na kati na kongo ata bakokotaka na kati na kongo bakozwaka oyo bazali kozwa me bakotikala jamai kozwa kongo mpe na kodirige kongo ata mokolo moko te kongo bino bozokokanisa bino bozali wana politiki ekoki na kodirige kongo te kimbangu aza politiki te bino bozali kokanisa bareligio na bino basango bapaster babiloko meye boza kokosa bokoki na kodirige kongo bokoki na kodirige kongo te kimbangu azali religio te kimbangu azali oyo esengelaki azala azali yo makila ya mwana ya kongo azali ngai oyo natelemi awa mbola pe alobi ete mbola telema po ete kongo ezali kokangama pe kongo ezali kokambama na boboko na yo pe nazoya nazokamba kongo nakobundela bino ya bambeli te nakobundela bino ya masasi te nakobundela bino ya liloba po ete nazali liloba papa na ngai alobi naza liloba lakisa bandeko na yo oyo ezalaki ngai ya solo kimbangu lakisa bango moto alataki liputa azalaki ndenge nini ti lelo oyo bozali kokomprendre te bokodirijaka kongolai te Boko dirijaka Congolais te po Congo oyo bino bobengi gouvernement ngai na bengi libota ngai naza mokili na ye po na dirije mokili na kozwa esika na ngai esika bino botie nyama avanda likolo ya makila kozipa makila ya papa na ngai mvulusa lobi na ngai lobi kimbamba lobi telema yebisa bango soki baboyi bakolala bongi soki baboyi bakolala pongi naza na ntina koyela nyabino te me nazali koyebisa bino mokonzi moko te azali oyo akoya kosimba kongo po ete nyonso na kongo politike ekonomike oyo nyonso bozali koluka oyo nyonso bozali kosala papa asi apesi tala apesi bino buku bomona botala boyeba eke oyo ezali kongo ezali kaka na mayele oyo ye aponaka bokonzi ewutaka na banzambe te mpo banzambe bino bozali kokanisa papa tisekedi nayebisaki yo
Tango yo zali koye bateke. O zali ti sekedi. Oyo. Il fallait apprêter sermate. Yo prêta ki serma. Olanda ki. Mosala yanyama. Mon côté kati na bino papa. Mon côté ngai na bengi yo papa. Mais na yebi si bino. Ba parti mon côté kati na Congo et koti ka ko dirige Congo. Poete boyebi kimba ngute. Boyebi yete. Papa lobi. Libu muna ye. Ba kuta ke lo kote. Pe ba koti ka na kokute lo kote. Tanke. Ngai. Mola. Oyo ya tindi. Pe a telemisi. Na ya ko dirige. Mboka wana. Pe na dirige mokili. Oyo bino zali ko banga. Ba Américain. Ozali kobanga ba Angleterre ba nini partout ba kofuka mila kangai na ye pona le kisabango ya solo bonsomi na ngai moto oye zalaki kimbangu papa na ngai oye zalaki molakisi ayaki po la kisabino ngai na ye kosukisa papa lobi na zali na ye longo tozali koya abengi ngai na kombo na ye mfumu mbola tala esika oyo babengi nkamba ezali kombo ya nkamba te kombo na ngo ezalaki mbola kende buka biloko nyonso ezali wana buka biloko nyonso yebisa bandeko na yo bana na mvulusi bakoyoka kayo bana na mvulusi bakosala oyo lobi yo yebisa bango balibere bango ezali bango balibere makila na bango kati ne sika baba bengi nkamba ezali nkamba te bakangi kimbangu bakangi kimbangu pwete kimbangu asala kati ya makila na biso te pwete toyoka kayete kati ya makila na biso bapesi pokonzi na sentiment tala lelo sentiment ezali koboma biso tala lelo sentiment ezali koboma biso mama ba mama bino bato sentiment alataka bino pe atelemaka likolo na bino lelo eboye baeke tala bisika bakanga bino ezali esika babengi nkamba esika babengi nkamba ezali nini ezali mama ezali mbotama esika oyo biso tobandaka papa lobi botelemela botelema bana mvulusi bisika nyonso bozali botelema po ete place wana ezali place mbola po ete bokende kobina mukongo akoya kobina muluba akoya kobina musonga akoya kobina mutetela akoya kobina oyo ezali mongo akoya kobina na esika wana ezali na eloko te ya kotya likolo na yango ezali na kwate eza kaka na mabele oyo tokobindela mabele mabele oyo ezali biso mabele oyo ezali elonga mabele oyo ezali makila na biso madiebele oyo ezali ebandeli na biso tala papa tala papa tala ndenge papa azalaki kosala oyo ezali ye oyo ezali ye naw lelo aye kolakisa bino te nzoto na ye ekotaka mbeli te oyo bango balingaki kosala opération bango balingaki kosala kati na ye opération bango balingaki kosala kati na ye tala eloko nini bakutaki te kati na ye bakutaki eloko te kati na ye ezalaki na mosopo te kati na ye ezalaki na eloko moko te me papa alobi tala nde bazwaki kodetruire bino bazwaki kokosa bino po ete oyo ezali esika oyo eza komemela bino bamaladi bozali kosangisa nzoto na banyama bozali kosangisa nzoto na banyama tala ndenge nyama azali kokosa yo ye azali grand médecin nyama azali kokosa yo ye ayebi oyo ebengami papa na yo me ayebi papa te po ete ye azali nyama tala tina papa alakisaki bango ete ya solo ye azali mvulusi bokoki na kosimba ye te po ete azalaki na mawa po ete baoya ye bakokaki na kondimela ye te baoya ye bapesaki ye mokongo me tala tina alakisaki bango ke ngai nazali mokeli ngai nazali mokeli ya nyonso mpe bino banyama bozali kati na ngai tala ete bakoki kopesa bino maladi bakoki kodetruire bino na maladi ya sida bakoki kodetruire bino na bamaladi kilikili likolo ya mbongo me soki ozali na maladi ya sida oyo oyebi eke osali mabe moko kati na mokili te oyo oyebi eke bakotisi yo maladi na ndenge ya mabe oyo baye oyo okanaki te basilisi posa ya bogenese na yo basilisi mabe na yo yeba eke papa akobikisa yo esengeli na yo kosimba mai kolobela papa nayebi esika maladi oyo ewuti te yo ozali mokonzi ya makila yo nde ozali ngai ngai nazali yo
Tala passe côté lingai. Tala ebola, oyonga la yebite, mutuna makolo, papa, e uti wapi. Papa koyoka. Pepa, ozali komona. Lelo oyo, ebele bazali koyebate. Ngai nazali koya. Kozongi sa force ya liloba. Kozango balola mboka oyo moni, oyo bino bobengi Congo, bobengi nga africain, nga nazali africain te, nga nazali mokili. Na yebi ebandeli ya mokili ezali makolo na ngai, tina mutu na ngai, ngai nazali mokili. Na ye kozongi sa mokili, nazana tina ya barua na bino te, nazana tina ya bakombo ba gadi bopesi te, nazana tina ya minduki na bino te, mena liloba, na kotambu sa mokili ya papa na ngai. Naliloba na kotambu sa mokili ya papa na ngai. Botala eloko oyo, bino bozali kokosa bato, bino bozali kokende bipai na bipai, tala, bozali kokufa na maladi ya ba kanser, bozali kokufa na maladi kilikili, pete moyini, ayebi na koplante kati na yo, pe tangu yo zali kozala feble, ye ayebi na kozwa nzoto na yo, kosala ngo ba examen, kosala ngo makambo ebele, botikeli nyama, asakana na bino, nyama komi kosakana na bino, nyama komi kosakana na bino. Tokende na buku ya suka nde tomona makambo nini oyo papa alingi tolakisa biso na kati wana oyo elingi kolakisa nini na toko continue yango na mbala nsima po ete ngonga ezali mingi te me ba oyo bakozwa buku bayeba na kopanza pe na bandeko mosusu me tala ete lelo papa lingi tolongwa na bowumbu ya motema oyo moyini asilaki kokanga biso me lelo biso ngai mbola na ye kobimisa bandeko na ngai bamama na ngai na bowumbu oyo bakangamaki sentima asilaki kokanga bango kati na motema oyo ezali biso oyo ezali yo oyo ezali ngai mpo ete tokwa kozala malamu te kati na mokili oyo ezali biso nzoto tolati me lelo oyo tokoyebaka na kokontrole tokokuta na mbala ya nsima mpo ete na kosolola ya solo lisolo malamu oyo eke ya buku papa asili kopesa biso mpo ete motema minyonso ezali biso basi mibali tozala na esengo po ete papa asili kotinda biso kati na kimia bolingo ezala bisika nyonso bozali naza si oyo na mekaki koexplike bino mpe oyo bakozwa buku bakotanga bakoyeba eke ya solo papa asili kozonga na bolingo na kimia nyonso te po ete azali bolingo ye azali kimia eke tosakana na oyo ezali biso mokili merci botikala malamu na pesi bino mbote mingi bisika nyonso bozali Thank you.